Bana Congo, bana Kin, nabanzi bomoni nga na ballon, hein? Hein? Naa na bale na na maboko na minute oyo toye ko encourager ba Léopard. Tosenga na biso mo ba Congolais nyonso bolingo ya Congo na bolingo ba Congolais, biso nyonso nsima ya ba Léopard. Tozosenga mpe ba Léopard, en tout cas toyoka soni te. Gets it back onto his left foot, drills it in, and there it is! 2-0! DR Congo! Superb play! Toa na match ya makasi, match kwata, hein? Léopard dimanche ekobeta. Yo Congolais, yo mwana Kin, biso tout nsima ya baléopard. Tosenga baléopard na biso babongisa makolo na bango bien mpo babeta ndembo kitoko dimanche, bakotisela biso babi ebele. Chance for a shot, it's in the back of the net, teed up sumptuously. Tosepela, bana Congo, bolingo ya Congo na bolingo ya Congolais, biso nyonso nsima ya RDC, biso nyonso nsima ya baléopard. RDC viva, Léopard viva!